Atakona nona pambola miteo Osanzambe ya koboya teo Atana no pesinga iteo Osanzambe ya kolembo lukate Osawanga o Jésus Kosenga nzambe te Kosenga nzambe te Atika mutu moko Oyo ye moko alingi te azala pembeni na yo me yozo senga ka nzambe nzambe tika mutu aza pembeni na nga tika mutu azala pembeni na ngai to umela na ye to sala bakoko to mona bakoko to sala famille ye moko alingi koza pembeni te me yozo senga nzambe ozoko insiste nzamba tikela yo mutu moko ye moko kutu mutu alingi kozala pembeni na yote. Shalom à tous, je vous salue, que l'appel de notre Seigneur Jésus-Christ soit avec vous. C'est moi la sœur Inès Zembani. Je suis vraiment dans la joie ya kozali boso nabino et c'est moi makasi nabino nyonso bozo ko abonner, bozo partager ma vidéo, bozo liker, bozo tia ba commentaire nabino nzamba pambola bino que l'appel de notre Seigneur Jésus-Christ soit avec vous. Ma pamboli na banda kuna bino oboyo kaka video ba video nanga nzambe apambola bino abondement. Je te salue vraiment Sandra Gina la grande ni konzinga kuvu ni sa de la grâce landi la belle Emani Zinga pourquoi pas Blandine Balila na pesi ombote ma grande sœur Moïse de Jésus hein. Je te salue papa nanga nzambe apambola yo esika ozali kosenga te nzamba tika mutu moko ye moko kutu mutu ango alingi na ye kozala pembe na yo te me yo so senga nzambe atika ye pembe na yo kotika mutu akende eza kopedre te kotika mutu akende na ye eza kopedre te me ezali kofongola nzela pona mutu mususu oyo ya malamu aya. En tout cas, nandimite ki mutu yo oya zo sentir bien pembeni na yo. Mutu alingaka yo, akolinga ke akende na ye atika yo. Soka ke yi atiki yo, akokoka te parce que motema na ye elingaka azala pembeni na yo. Mais soki akei na ye, seke asantaka bien te kozala pembeni na yo, azolinga akende pe koluka mutu yo oya ko se sentir bien. Oya ko sentir bien kozala pembeni na ye yango na lobaki kotika te kosenga te pa nzambe atika mutu moko ye moko kutu alingi na ye koza pembeni na yo te me yo so senga ka nzamba atika ye pembeni na yo bosala foyer bomona bakoko wala sikoyo eza siko selo yo eza lisusu ba plan ya nzambe te na bomoi na yo malibele tukutanaka na ba relation amoureuse moko o ezali ko memela biso souffrance mawa hein ezo memela biso souffrance mawa confusion ezo silisa biso kimia ezo na bataille donc ezo silisa biso kimia ezo pesa biso mawa hein bataille ya kolela eleki bataille ya koseka nebele bataille ya kolela eleki bataille ya koseka nebele mingi biso moko tokotisaka mabe pona kotika batu moko oyo basala mela na bango pona biso te me biso tolingi ka kotika bango pembeni na biso pona kotika batu moko oyo bazali komemela biso malheur pembeni tika nzambe akoma histoire ya sika na vie na yo tika nzambe atondisa motema na yo na lumière amema yo na destiné moko ya malamu moko to simbaka biloko moko oyo nzambe asalela yango te pona biso oyo nzambe azali kolinga kolongola na maboko na biso to kangami kaka na eloko yango na makasi senga epa nzambe alongola yo na batu nyonso oya mabe pembeni na yo donc alongola batu nyonso mabe pembeni na yo pona tango ya malamu bakoya batu ya malamu bakoya kaka soki ya mabe wana balongwe pembeni na yo nzambe akoki ko permettre mutu moko akota na vie na yo nzambe ako permettre ya kota mais mutu wane kozalaka lokola
désert neti bana Israël baleka na désert mais bazaki te ke nde baoleka na désert ezalaki te mpo batika na désert bazalaki na nzela na bango banda kokende bazali na nzela na bango banda kokende na bango na Kana eza lokola nzambe akopermettre mutu moko akota na vie na yo mais apermettre te ke akota po atikala apermettre ka po azwaka atan na vie na yo bongo akende na ye mais biso tozalaka mutu wana ntango akoya yo kangami olingi suki kotika ye te okangami na ye makasi olingi kotika ye te mutu openza fo azalaka na ngai mutu ofo azalaka na ngai mutu ofo azalaka na ngai etanke nzambe ye moko alingi te parce que nzambe ayebaka eloko alinga te ke ayoka kolela bana na ye alinga te ke mwana na ye asouffrir alinga te komona maya misu ya mwana na ye kotika te mutema na yo sala lieu moko na mutu moko okutu respectaka na ye liango te kotika te mutema na yo ekangama na mutu moko oyo azani na posa te ke relation na bino ekoba azozwa na ye relation en considération te kotika te mutema na yo ekangama na mutu moko oyo azozwa yo neti deuxième option na vie na ye kotika te mutema na yo ekangama na mutu moko oya lukaka nanu boza na ye mazo luka nanu yo soki déjà na se olobi mutu nde nazwi ye tofanda na biso mama oyo nde nakutani na ye tofanda na biso papa oyo nde nakangami na ye mibali bakomi pasi tofanda na biso me ye moko azo luka nanu wana ekosangisa yo kimia okokoma kolela okokoma stressé okokoma ka loboko na litama bolingo ezalaka bongo te bolingo nzamba asala yango mpo ememela biso esengo toyebi ke na ba mosusu mpe balobaki ke libala eza mpona bana mike mpona mikolo eza mpona bana mike te eza mpona mikolo me toyebi ke mosusu libala ezalaka na bamabe nango na bolamu nango me eza na makambo mosusu soki oza mpe ya moto omona mpe yanke oyo ezoke bien te oyo ezokende malamu te yango na bikotika te mutema na yo ekangama na mutu moko boye oyo kutu ayebine ko respecter liete oyo ozosala na ye donc sengaka nzambe alongola yo na ba relation moko oyo ezozangisa yo pongi ezosilisa yo concentration ezosilisa yo pose appétit tranquillité ozozanga tranquillité ozozanga kimia mpona relation moko boye oyo ozalaka nango ozali kotambola na nzela moko kutu il fallait pas otambola na nzela wana ozali kokangama na mutu moko il fallait pas okangamela mutu wana senga nzambe loba nzambe senga pa nzambe boye nzambe tindelanga batu moko ya malamu nzambe tindela ngai mutu moko oyo osala ye vraiment pona nga nde baloba nzungu na nini na mofiniku nango tindela ngai mutu moko oyo akoya mpona kotikala libela nzambe kotika te esprit na ngai esangana na mutu moko oyo akomemela ngai mawa mpe kolela kotika te esprit na ngai esangana na mutu moko oyo akoyaka po atangisaka ma ya misu na ngai kotika te osangisanga na mutu moko oyo akoyeba koreconnaître befort na ngai te kotika te osangisanga na mutu moko oyo akoya kaka mpona ya koexploite ngai surtout na bavie ya mikolo oyo eza na ser moko bazalaki bien azwi mpe mobali na ye abandi deuxième relation na ye aza na bana na ye ntango azwi mobali yango ntango aye akuti mwasi na bana alingi asala neti bana na bakoma lokola faiblesse mpona nini mpo ye azalaki na bana te ndenge akosaki mwasi ayebi mpe kaka ke nazwi chaîne moko tozala azwi nga andimi bana nanga nzoka ye atika bana na ye na Afrique mwasi akomi kosalela makambo nyonso akomi mpenza bango mutu bana na bango age moko so ye kutu amokola mwasi ya 3 ans makomo sala neti mwasi nde mama mobimba ye nde mwana moke akomi kosenga mwasi alingi kosala te kofanda ka na ndako yango topesaka ba conseil pourquoi tosala abongo
bolingo ezaka nini te neti boumbu moko boye osui moto komisi ye moumbu mpona ni po alingi yo bolingo ezalaka bongo te bolingo basalelaka yango bongo te yango nalobaki osenge epai ya Nzambe yo moto oza na situation wana na yo moto oza na situation wana toyebi ndeko moko ya misusu aza na situation wana mso azwa temps ya kolanda video oyo te mais okoyebisa ye nini okoloba na ye ndeko nanga sengaka Nzambe loba Nzambe kotika kutu te kotika te Nzambe motema nanga elinga kozala na mutu moko pembeni oyo alingi na ye te ngai nazala pembeni na ye pesanga sagesse ya koyeba ke naza mutu moko ya valeur naza mutu moko spécial nayeba komiyeba pe nano valeur na ngai parce que bamakambo ebele esalamaka na bacouple misusu esalaka mutu amibosana ye moko amibosana soki aza nani a cause ya mutu moko aza pembeni na ye azokotisa kotie babiloko ebele azolongola bavaleur na ye ntango azokotisa yo oyebaka nga kutu na okende so wapi nga kutu nani so akolinga ngai mpona ni mutu wana azokotisa babiloko moko akokotisaka yo te eza na ser moko abanda kolinga garçon mo makasi azaki na chéri na ye azolinga ye makasi eloko ni esalamaki bakomi kolingana wana mais fi yango azaki na posa babalana mingi pe biso msu tosunga papa balanga te tofandi pe mingi balanga yata mais sikota mutu ozosala makambo aboye azala mobali moko bien oya ko comprendre que mwasi openza sana posa to vivre na ye soka za mutu moko malamu te akomona onsiko e community faiblesse mutu moko akomobetise batour akomobetise batour bibalangai bakomosekanga so na ke na ndako baparents bakomosekanga bakamarade nanga bakomoloba yo kutu beya mobali ana obala ne yo te yana oka baventure oyo tozosala obozosala bakomosekanga na batante na bapapa babi me bino banda bobandaki fiança yango bande silaka te après bakamarade ka yango baloba tosala ya makambo na biso moko toyokaka ntango ozoyoka ya malamu tozwa ya mabe ozolongola babine omoninga aobetso batour bongo yo oza na posa babalo naopesa yo naolakisa yo je moko osala yabi nasala nini abizwaka zemi soko ozwi zemi amoni telema mpe na abota te amona ke okomi dia na zemi mwana na ye liboso akosani ya koprécipiter mariage ekoma po abala yo mwasi yango pasalika ndenge wana ntango azwi zemi akepa mobali wana yabi nakomi na zemi boye mobali yango abia bon abie sikoyo olobi nini nde nakomi na zemi bosoni na quartier bayebake nakomi na zemi boye babalinga te sikosala nano ata eloko mo moi geste moko po soni wana elongwa bayeba te tellement zemi eza nano moke bato bayebi na bango nano teke na zemi sala geste moko papa yango garçon abi non problème eza te babandi mpe kosala so bapréparation basali bapréparation jour à mariage bakepe wana bato bafandi na bakamarade jour à mariage nini esalamaki mwasi atikali na kati ya église zela mobali benga mobali azokoinsiste bato nyonso baobenga ye après mobali abibo atuka nalingi te eloko wana eya nsima yango monike na ye nanga tantuka limbisanga kati telefone bavoyage na bango mwasi wana tikali na église na robe na ya mariage mobali akimi na yeye atiki ayokisi ye soni siko double soni yango napesaki conseil oyo kokanga na yo te moto Nzambe adestina na yeye asalela ye mpo na yo te yo olingi kaka kokange na makasi mwasi mayele mwasi malamu mwasi aza na confiance en Nzambe oza na mobali to na mwasi na yo porte eza kokangama porte eza kofongwama eza libre bozovive na liberté oyo alingi kokende ofongoleli ye porte kokanza tokanga ye na oloba te ke otobondela asu mibali na biso te tobondela asu basi na biso te eza bongo te mais siko mutu mpenza aza na posa na ye Nzambe asala biso na image pe asala biso na image na ye apesa biso intelligence
ya bonzambe to yebi ko nini ko discerner et puis biso mo beto yeba ke mobali oyo asepelani na ngate mwasi asepelani na ngate nga moko na komo forcer bolingo moi nzoka moto ngo yepa zo luka moto na ye mususu yosiko kangami akangami na yo pourquoi emso akangami na yo po azomona sute nzela ni ya kokende emso faiblesse moko emso muto ya lukaka nano mona nte yango akangami na yo donc yango ya mukena ngana partager na bino merci penza na bino nyonso bozwi temps ya olandanga merci nzamba pambola bino bobo sanate ko partager vidéo ba commentaire na bino et ko sala nga vraiment bien pour partager vidéo pour na sango et panzana ba conseil tozo pesa esunga biso nyonso nzamba pambola bino bato nyonso na pesi bino mbote bato nyonso bo landa kangai nzambe apambola bino merci.